Congo Esengo TV. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Esengo TV. Balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Madesu esili. Esili nyonso. Nalobi ya ya mwa mobali azoleka likawa mwasi wana azotambola. Eh, bagarçon mosusu bakamwisaka ngai ye. Mais bango bayibaka te. Soki bana mwasi na quartier tuna Il faut batunaka biso bilombe oyo tuumeli na balabala oyo toyebi kweti kwe. Akutu mwasi yango ata sambo eso azwi na ndima te. Nani ngai? Mibali nyonso surtout bazwi na quartier na batata nyonso. Surtout oyo. Lipola. Ozomona na matama pamba. Milinga kuki bino. Ngai nayebisaka bango mokolo ezali bokozwa mwana mwasi moko bosumbi ekeko epuis ekeko bokosumba ya foire oyo agumbama deja sikoyo bimisa ye. Sambo ye. Nzambe azabi atinda biso toza mwasi na mobali. Eyibia. Mokolo moko mobali moko mystique. Odeplasa te bwanika na mesa mobali ya mwasi. Awa kaka tokende lisusu wapi? Sambo ye. Tokende wapi? Peti wana kuta lobi ono vie ngai nalingaka kaka kolia awa soki yo ozali ngai lobi oh donc mama aza mama akokisala te. Tala neti d'arrivi. Mwana nakomaka so amoni bamikulu. Ye aza lokola matabisi. Akomaka mwana mabe. Ye aza matabisi. Mokolo wana amoni tata bato ya depute. Oyebi tata azalaka na kwa depute wana. Amoni kaka tata wana alataki mokolo. Tala mwana. Wasolo wasolo. Alubia yo wana tata bandiko na oti. Saka mpe naza kodia naza kosolola. Aza moyo odiaki deja tikelaka ya pokwa. Nde fo nediaka par heure. Mama Loso. Mama. Oui. Bien papa. Mosala wana ebeli te. Te ezoyanduka. Obike mama, obike na veni oyo na Nzambe atinda yo. Atinda mosungi te. Ngai lizoba ti soki odefi ofuti te na tali. Yo mpena oza na mpona kosunga bacélibataire. Yo. Mwasi ya muntu balobaka na ye ndenge wana te, aza sunga nani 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 peuple nani célibataire. Azosunga bango te na ndenge ezokanisa, azosunga mpona batata mosusu balambaki te. Nani atindaki yo mwasi na yo akima yo? Sambo sikoyo mwana akoma mobali na ngai. Non, il faut tobetaka ye bamain libre, tolobaka main libre nani nani. Mwasi na ngai akiminga eza problème na yo papa. Nayelaki wana te papa. Ozosunga kwanga combien? Ozosunga kwanga ya mama kwanga mpe moke boye. Ah, ye moto asalaka kwanga. Ye moto asalaka ngo. Bango nde moto akotondisa yo mbongo no soki olingi ya 2008. Yango mwana na kimi ye napesi te. Oui, yo ozala azokakola. Yo ozala combien? Ozokakola. Mama, oyebi bino mpe kisongisongi na bino koma koleka. Yo moni nga songisongi. Ba célibataire baza baza bino kutu na Bible chaque Mama na yo. Petit. Célibataire aza ko vivre na 300, biscuit ya 200, nguba 100 francs. Makambo nyonso eza na kati, c'est fini. Osumba kuna combien? Nazosumba kuna ya 500 mama, ya 500. Sikoyo nani ula 100 francs? Naza na 300. Eh, safa ndenge na kende na yo kende. Kende ka kende. Ah, kende ka na buyi na nga te. Eleo ni mutu abuyi na ye. Azosomba kwanga combien? Ya 600 bape na 500. Nga nazolanda 100 francs. Sikoyo nasala nini? Nakufa. Mutu akufaka na mwana bato ezalaki Jésus Christ de Nazareth. Kende yango mwasi akima yo nandimi lelo. Akimanga bongo yo mwana ya sumbekeko yo. Yo. Bango yo na ye nani akubi? Yo kutu yoka. Zila. Yo ndenge oza boye. Nakolakisa photo. Nalakisa photo na yo. Sabu izila eluba likambo elimwaka. Azofinga ye akuba. Ye moko kutu nde aza bongo. Soki azalaki mosuni, po kotya de bikolo ya bicarbonate po alemba. Nalingaki nalakisa ye, nalakisa ye photo. Atali photo, amita lisusu. Tala azobetisa ngai, tala. Yo kutu wapi? Natuni yo wuti wapi na misu oyebi ti bawa ezokipa te na bapare ozwa ngai oyebi tona Dorcas soki okotie bongamu tula kopibilia yo ntango olalaka na ndako. Franchement, mama na yo aza na raison. Mwana asukuli te eloko te na basusu ya dekuba abimi akei mama nakopibiria yo ba mibali babuya yo. Nalingi nanga te. Tala sakana lalaka bongo lelo soki na pibi yo oza publication. Bonjour, balekaka bui. Très bien. Toza bien papa, mpona bino mpe. Kimi ezali balekaka bui. Papa nakoti kongo ete ntango yoza papa nanga kaka. Tala makambo. Merci. Nalobi bien. Oyo na boki. Oyo déjà cinquième. Oh, nani mobali na lisusu tosaka lisasima ya balabala ya biso ezala bapapie te. Babala kaka. Biso neti nga buye bachef ya quartier bayibi te, nazala deja na papier ya licenciement kama unasala biro. En tout cas, merci. Hein. Mais Ralvi nga ameli te na weto. Omela taka yo. Mama. Oyo. Akati azwi mobali. Mais nga na comprenaka te comment mayo ekufela mbwa, mopaya kaka moto amelaka. Boyeba yango te papa. Bapekanga mawa omona ozotambola ndenge boyo eza kobomba te. Mayebo. Oyo eza bombela to. Bomba yaye kosimba. Eza lokola nzoto. Mwa mbalo kitoko mpenza, mwana mwasi namoni kaka. Kaka nde ezo reflet. Mobali azotambola na elikia. Na elika nazwi. Mwana mokie. Tala nga soki nazalaki. Aleki, tala, aleki na bapara na ye na bolingo. Mwana oyo. Mama mpenza pa. Oyebi nakutaki wana, nakuti bango na mili banda bakangamaki. Mama ifa okanga bango foto. Ntango naleki nayebisi bango bofungwama. Ozwi image boye. Ifola kokanga foto. Mama orataki. Falaki ozwi boye mbala moko. Mona bamarie te, bamarie balabala nyonso ya bango kaka bamema na mabe, basala boyi mabe. Ekeko ekuba, ekeko ekuba. Oyo pene ya fiki, oyo eza fiki. Oyo ata dodo na ngai oyo akulembeseke nzutu. Olobaka makambo dodo te. Non. Moto azobomisa biso ti. Mais wana eza ya biso, tutumbaka ye te. Aza mwana mabe, azobala te, ngai azokende kufa, mwana azobala te, nasepelaka na yo. Ta boyi mpenza, boyi. Yango dodo ata eloko bo akotombola te, oyo briki. Tala, tala, tani atomboli, tala bombe anatomique. Oyebi. Vie ya bato eza kobanda lokola neti film ya guerre. Bango bazokanisa film ya Yezu, mais rien, bolingo epola. Bazosala mpona provocation mpona biso. Ai, tali bango biso tuleki. Atimbolaka. Biso tuleki oya biso. Na quartier bamona bapare batumbwama. Ezana. Eza mabe, tika bakilia basuspecte biso ti. Mais oyo ya bango mpe tolembi. Oyebi peto ya mobali, ah. Nayokaka mposa neti nabenga ye na conseiller ye: papa, liaka mundongo bakaka nini. Ozomona mwana wana azosila chaque jour, azosila. Bato mosusu bakufaka te, omona moto ali. Oui, oza na raison. Omoni mpe boyi moto asili wa asili, oyo azongi oyo aza moto asika, toyebisa ye clair papa. Garçon, un instant. Deux instants. Papa, ofandi wa ofandi lingala siko makambo eleka na babala oyo oyibi yango te. Busali na mwasi wana combien de mbula? Combien de ans? Des ans te, pomi eza te, tuni tofungula mémoire. Mémoire ya ndenge bo. Eza ya telefone te, eza mémoire ya motu, bazofungula yo. Osene da 2 semaines. Ozaka deja mapamba wana diango oza nini? Voyager déjà. Voisin. Nani usa zoya vide, yo yibi zoya vide pronti na usa pronti. Nzoplo. Ndiopo nanu bosa te. Ozala na mai. Eh, petit wana aza na sopis. Sopis. Mwana wana aza na sopis. Sopis. Apesi bato nyonso bagarçon nyonso abima na bango bakoma na maputa. Moto apasi. Yesu olata liputa. Olata deja liputa. Oyo longola liputa ngo omoni ke eza sopis. Oh, namoni maputa. Bana mibali nyonso abima na bango bakoma. Ya kuta bana olinga linga ye. Papa, na beta di bako na tala ba mécanicien oyo nyonso ba lwata nini? Mais toujours sauver yo. Tango bandiki kosala recensement comportement eza toujours sauver yo pour sauver nga na ni est-ce que nga sauver nga? Kene kene. Kene yo. Ah, kene yo, kene yo. Wana mwasi na ngai. Kende liputa. Kafete oza. Et puis la constitution décimée tokende ya design. Yokanisi yo oza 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 ya lelo. Tala oza ya liboso ya mibale ya misato ya 4 ya 5 ya 6 yo bakokonte lukula mbongo. Azokusa biso peke. Yo oza franc congolais. Yo busali 2 ans. Ozongi oye lisusu. Ata naza ata naza millième epa na ye boyebake na obala. Eh! Amani yo tango kutana na ye yo moto bandaka na ye. Eh mama ya moto abanda na ngai. Ya moto abanda na ngai. Nakute mwana bino atelemi. Mwasi na ngai nabwakela ye bouchon. Ah, soko aseka ah, azalaka tiel na ba. Eh, ye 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 baba. Omoni mwana oyo. Eh, ubiki. Soko ozongi lisusu na koyoka. Amoni ngai ba momu wana na film mama sate batakati ba. Bamba ye, bamba ye. Kaza ke mponi ni neti azoka tono bidi. Tosala bino deja bluetooth. Yo na mwasi yo. Mabe na quartier omona kufa fe kota. Mwana moke mwana mabe. Tupiblia bino deja. Jobla kutu ya pamba obeta te susu balu. Alors Alvi. Nakoma wapi? Nauti olonga sikoyo mpe na nakoma. Yo quartier na mino mema nga baya ofinga nga baya osambwisa baswanise bamama bamama na na coin wana place opesa ye papa wana so 1000 francs so 2000 francs ebike na ozonga boye babengi ngai hein? Donc yo opesa quartier mombaso d'épice ngai na soki 10e mobali epa na yo eza mbano suka Kobenga ngai su te, eza pe masuka na na otikala pe su koleka na veille na bino te. Yo ngo zwanga lokola nani? Aponi buzoba boye ko. Soki biso tozalaka mabe nde Eudoxie Musamba alingaki abika. Ah, so tobikisaka ye. Mama na oya. Oke wapi? Nasuka rompa wileria. Ah. Osukila wapi? Kana rompo eti. Yo kaka nazosuka nazosuka ozobima ebele etikali moke nayebisa pe. Nde nalaki bino eza mabe. Te kuna kaka te okendaka desert. Ah mama. Tozoyebisa pe. Kende. Nasuka kaka na rompa wileria na ume akute je. Mama to humilie eloko osakela. Mwana bino bokontrolaka te mais vie bato na quartier olingi kokontrole. Mama ngai nasali bino nini na mokili? Oza Shakira? Natuni papa nasali bino nini? Eh, oza nani? Mpo nini kokontrole vie na nga tina suka boye papa? Mobali ya vie na nga boye yanga kaka likolo na bino. Kisongi otika te papa. Nalinga 10, nalinga 8. Eh, mama, boyi kobimisa ba parents na nga miso makasi boye. Okanisa okanisa na monoko. Yo obota combien? Obali lakisa alliance. Lakisa alliance na yo. Kaka ba defile bosala. Etali yo te. Evi na nga. Yo nde osokola ya mai ya kalamu. Mai ya maduku. Babuzoba ko. Alongwa kuna. Oyo fongala ba parents na nga mpe misu. Mama sa charge na ye. Sa charge na ye. Soni. Oyo bokaboli nga na ye. Oyo bokaboli ngai na ye mama. Eza nini? Hein? Botika vie na ngai, botika vie na ngai. Na simbi yango. Mama na ngai na papa na balandaka vie na yo te. Oyoki? Eh. Balandaka vie na yo te. Balekana. Osalaka vie na yo yo moko. Balekana. Mais ya ngai nini na kati wana? Nalobi eh, Lila, nalobi boye. Biso soki totongi te tovivre ndenge. Ah, tala makambo. Basinois basali bino martyr. Lelo bozoka kobeta match na martyr. Mais bozotonga bango. Biso totonga te. Bino botonga ba chinois botonga vie na nga te. Mama tukutonga. Mibali 5. Ata bino na bango 10. Eza vie na nga, nzoto na nga moto enyoka. Naboyi na ngai. Nabima na mibali 5. Nabima na bango 10. C'est ma vie. Na bino bosala. Donc clique ko papa, mama na mwana bango ya mwasi. Tala nga toloba na nga te. Oyoki? Eh, balobi ne verite. Misala na bino ebimi na poisa. Faye lokuta réclame vérité des urnes boyo na balobi vérité, balobi vérité. Azila te. Batika konyokola basi na bato. Yokati. En tout cas, boza bandoki na maseke mpena boye bokenda koloka. Bolia bambongo na ngai. Corruption. Nabimisa mbongo na ngai napesa. Ba 1000 fois. Eza corruption. Topesa bango deja. Oyo balia koyebi yango. Mobali apesa apesa wana ba 1000 francs. Ya na ngai. Mobali na ngai apesa wana ba 1000 francs. Mwana mama. Mwana mama. Yo bala tala alliance na loboko. Evimba. Babengi mobali na ngai bakeyebisa ye ke ngai nde naza boye, napesaka mibali baso epise ngai Yesu. Mama, eza ndenge na bino, eza ndenge na bino. Mama doti na yaki. Ya vérité des urnes. Malemba bakomi yango te, batie ba maison bino bana bokanga baka na mesa debo yo kokuta. Moto abombani yo. Nabima na bango 5, natali soki nini. Mama ya biso, vina tote biso wapi? Esilika moke. Biso toleka na bango 5 10, oyo ya bino mwana eleki na bango combien? Mama ya ngai tosuka mosika, oyo eza soni bosalaka. Ya ngai nasuka na bango mosika, soni ya quartier. Baboyi yo, babwakisi ye, luka mosusu oyo babwakisi yo. Soki mobali wana alingi yo, ka mobali wana azungi yo, lobanga naza. Tokotala bino, bazongele bino, tukutala. Vérité des urnes. Jango, jango. Balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Congo Esengo TV. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Esengo TV.